site nini oyo site nini ko Kongolegi ko fiba bonbon Glace mbizi la sexy Bato balobaki mingi pona glace Studio NC Bato bafingaki mingi pona glace la sexy Sans kitoko Mama Mama ya kotale la sexy Dimitri Balodore ya kotale la sexy Ale Django ya kotale la sexy Héritier Scramé ya komone la sexy Viena Maseza Magic Clan Mama ya kotale la sexy Chérie ya kotale la sexy Badougou ya kotale la sexy Martin Kapika Tracy Pro, la même magique La famille Miss. Bonjour nos fidèles téléspectateurs, bienvenue sur votre émission Le Vito Parlay, une émission présentée par votre simple servante Gloria Olangi, une américaine perdue au Congo. Moi je suis à Kinshasa, commis de Pandalungwa, non loin de Bloc, non loin de Bloc, non loin de CDJ Mampata. Je suis venu voir pas un artiste comédien, pas un musicien, pas, je ne sais pas comment je peux dire, mais un porte-parole. Porte-parole de groupe Wenge Musique à Maison m'a pas pirogé. Je reçois pour vous un porte-parole. Mais avant de commencer, on va s'ouvrir la pipe de M. Adamo, Kinshasa, Dubaï. Agence Kamor, à Dubaï, de M. Adamo. C'est parti, on se retrouve juste après. Agence ya moko o elongoli bana kimi complexe car ke bana kimbambala surtout yo musicien otamona kimbambala te ke bamilinga ikosopa yo solola na Adams Business avec Adamo Kumbo mutu ke kolonga Dubaï koma Kinshasa net na film on comprendre te. Notre service est basé sur le fret maritime et aérien. Nous faisons des arrangements pour visa Dubaï, visa 2 semaines, visa 1 mois, visa 2 mois. C'est disponible ici à Adams Agency. Par exemple, vous avez besoin de commander une histoire à Dubaï et nous sommes là pour permettre à ce que les gens qui sont à Kinshasa, qui n'ont pas la possibilité de voyager, de venir acheter des histoires de Dubaï mais sans pour autant voyager. Nous organisons le groupage des conteneurs de 40 pieds, il y a des conteneurs de 20 pieds. Avantage à biso na bango za ke osomi mutuka na Dubai oza possibilité ya kutia biloko na yo mutuka kati ya mutuka oya ofuta le même prix ofuta ka mbongo no ya mutuka autant de lignes okani na mutuka ya mondo ofuta biso sans complexe olingi jeep olingi mon bébé olingi ata train olongo Dubaï oyati Congo. Je vous invite à venir à l'agence Adams Business. Nous faisons des visas à $130 seulement. 3 jours vous avez votre visa. Et il y a un service d'accueil à partir de l'aéroport de Dubaï. Il y a une voiture qui vient vous chercher et vous déposer à l'hôtel. Et nous allons vous encadrer pendant votre processus d'achat à Dubaï. Il faut que nous contacter. Adams Business. Rapidité, différence et confiance. Cet élément m'a fait plaisir. Un prêtre congolais, mais il ne vit pas ici, il vient en dehors du pays, il s'appelle Momi Radjabou. Ah, Momi Radjabou, pourquoi pas Papi Bohoto, Papi Bohoto. Merci à toi, Ale Django, le roi de Chicago. Merci encore à Gianni Sitanchungan pour tout. Moté Manita Sita, mon Ninga Yarex pour le grand frère. N'a pas essayé que déjà, que le Ronaldo, merci, car on a bombi combo. Pourquoi pas président Nali, n'a pas quitté en Orema Moutouna, on a bien la combo. Merci à vous tous, Mamé Milise, Moté, mais tous, Pépé Lambetolo. Maman Mélie, sans oublier Maman Loris, la Congolia, Maman Lolo, on est ensemble. Merci à vous tous qui nous suivent partout dans le monde. Sur congolengi.com, TV de Gracia Mbizi, leader, la sexy. Merci à toi, merci à mon caméraman. Glorangi, Aki Chassane Nalobaki. Tobetano Masola pour avoir reçu Piroger. Quelques missions de groupe Wenge Musique à Maison Mère, il y a Kakol, Arnaqué, Arkeli, Ferrari. La mission soit na yamba qui manzo yamba mutu moko bibozela rabo bitango ya lobaka poto ningana par rapport à quoi par rapport ya makambo tozoyo kezolo ba mato e banano ya stagiaire mo il fait partie de groupe Wenge Musique il fait plus partie de groupe Wenge Musique à Maison Mère o ya longwe o ba pesi kombo ya groupe à Kebilokos baba qui na groupe à Bilokos je sais pas pourquoi ba dire à bongo c'est ça que je vais parler avec Montu o yazamoko ya groupe Wenge Musique à Maison Mère. Événement ezamoko o qui nezozela le 3 juin, le 3 juillet plutôt, héritier Gouti Watanabe premier concert na Romoyo Golf. Babi banda parti à $30.
je sais pas ce qui est comme à $100, je sais pas. $30, Tozo Mata. Le 11 juillet, à Wapé, Edbit Serge Le Bogard, à un concert, Moko, Napoto, trompé, ça me met information à M. Yassima. Ça va naître depuis que bientôt chante, baby chante des babas. Pourquoi? Parce que mon lobby, Abima na mokiloro la des babas, il a préféré Aïmba des babas. La bourse nous information, je ne sais pas information, je ne sais pas encore, mais je reçois pour vous Sankara Dekuta, Wewa, quand on a parce que nabi pour na seki nabi que plateau eza ya rovinda na kangeka na banda na kutaki avani na kangeto betando masola ya koponge musique maison mais bonjour Sankara. Boni. Ouais, tranquille en tout cas na sepeli makasi olang a to na cadre moro na gimbanza pour na ba vacancière et pas ya Chatibaya mon abena donc mukolonganda soka kati yo moro senti bena nzutan non Sakanga na ebe kozana poto de mana na Zamba na ebe kozana États-Unis et moro présent na wa Sankara ile na kin. Ouais, bon moi je voyage beaucoup hein. Premièrement, je suis résident français. Étant que français, je salue déjà mes enfants français, Sam, Samantha, Monique, Samuel. Au anniversaire à Sam, Samantha, Monique, mes enfants. On appelle si vraiment un joyeux anniversaire puis beauté. Et puis par rapport à voyage, je vois bien qu'il y a les fous du roi. Je voyage souvent avec mon président Werason Droit de la Forêt. Donc Sakama Mokonzi. Voilà, donc tous à Paris, tous à 3 jours. Les abablo tout le monde a calme sous Papa Kengo, a kem sous Genève, sous Mobutu, na Bobila Dawaba kem sous Nice. Donc les abablo les a salam rare parce que batwa que kaba aller simple. A ke poto mbala mo fwa kumputo ya sous station ngika na cercueil. Mais le lobby so mona ke na kendai poto lelo na koma résident congolais o na senga ngunda pe na Congo ba pesanga carte à 10 ans je promène avec. Donc voilà, to kendagi parce que Werason a ba contrat déjà. Tous un projet moko Werason Droit de la Forêt azo sala album na ya world music maka sala ba bloc cadena ninga sana ba mombi na ba programme na ya international to sala 7 jours de la semaine donc sala matin na ma musique bo ka pena ke no chelanga no lundi mutogi lundi yogi mardi obini dimanche obini samedi donc ça ba programme ya Werason yon to kenda ki l'une des raisons to kenda ki na France après wana tout ça sous-suna boyebi depuis Werasala qui bouisampi pendant sala vraiment disque et morota part ninga kabela ba misene parce que ça les seuls leader a pesa vraiment ba misé ba chanson mon ami ça rolongo na 10 chansons alongo na 7 chansons c'est toujours Werason Droit de la Forêt a pesa ga ba artiste mais lorsque tu préparer Arche de Noé boyebi déjà tant noise ça va toke mukile komi na kokufa ba chaka tembe mais o ba kotaka ba mona bokonzali kolodo yango no mo leona minute yo yango pena mangam to kendela ki à part ça Werason akenda ipe parce que ba course peut faire renouveler pe quand même valise à renouveler pe msu ba forme na olata pourquoi pas msusu potope mon abiso ça la pe bien na ba artiste bo za na ba artiste msu pe ba voyage raté pas ça pe na ba problème sérieux msu na niveau ba ya ba Europe mais bon avec le temps moko ba aussi sango msu ba okende kaka mais en tout cas yango moni vraiment tokende la France siko toza na kin parce que événement eza makasi oyebi déjà Hollande depuis to banda événement 2015 to betaki na grand hôtel de Kinshasa parce que to confondre événement te na concert a pas des événements et il y a des événements alors neti ndenge to betaki na grand hôtel de Kinshasa présentation album ya Flèche India Ingeta o Werason a bengisa ba invité spécial le rôle ba président Jibem Piana bengisa ki ba roga ba Papa Wemba a bengisa ba Fali Poupa o azoki empêchement parce que akendo représenter Congo na Washington. En tout cas, événement après événement msuto betaki parce que Werason aza moto etake sportif aidara mingi parce que musique kenda de pair na bale aida babilima pesa bango ba bis aida imana aida Vita Club pourquoi pas Renaissance bana Fibo yango moni to betelaki bango concert mo payant na stade Tata Raphaël en tout cas les gars qui toko makasi mbongo ekotaki to che bango to bibo mbongo ekotaka na caisse bo melata mai bosombata baba bino mo boyima amni bosana ngo après on est venu continuer to gena na Matadi auto betaki 3 jours événement créé pas problème nenti na nini événement odadi mo na longo les événements ya Matadi botika ki ayembara yupo yemba te motinagi au moins il na minute yo elo mo to confondre maramti un porte-parole à longo ate hein mo ya lo ba rojengando e ba epanani
Obe pas JB Mpiana, ti lelo azali pas JB Mpiana. Porte-parole aux amours de fidèles. Et le roi Soza musulman faut tirer musulman. Soza sous protestant, Soza sous kimbangiste, ba trahira jamais courant. Blaise élément le BCBG. Ya on a zobete là, blaise élément yes que ça problème ni. Élément za pire masana ngai. Élément tant to sali gréco-romaine et au sala élément ke poto, atali ke to bunde ba guerre trop habité sanka na lembi, vometo za na bisoka côté moko. Ago rejoindre ngai masana na ndenge ke ya mouvement ozati lelo ye histoire ne daya les mazana mais sauf que blaise les mazongela moi ba eti de mon temps to koma poto ba te belé so ayika mba moi bandi tilapia bandi pelfort bandi ni mais na ndenge pena ya temps ndenge to koma na mboka batu na ndenge intégration okozongela pe classe pour classe na retard ngana to mona koko mongo atanga inete ma ocho continuer ba classe joka banga coller licence akufi na honneur akufi licencié donc licencié ba coller te akufi licencié parce que diplôme na ezali o mérite o méritaki donc pour vous dire que classe na retard ndepe to na ba poto mutu mususu lo avec exemple masana petit chinois akenda ba poto moni pena sali décoration intérieure les lois comme pe na boulot na maboko donc go sala pe batebela ke nam so sali mo aide soignant tout ça et ara tem susu so ke ga poto zam susu bandola tabilamba comme sa père na suko comme moi na poto ba embio non poto pesa ba mboka moko profiter ya moni les éléments zongeli classe au ça cours à pilotage so bomonika avion mo elekili kwa matolo na bino msuye mto ça l'essaye donc voilà Sankarana zonga na question na tuna dernièrement c'est bondo za question mo na tuna bat bazao les événements il y a le 16 avril et ça na stade de Marty pas tozela ngo 17 ans après papa chéri JB Mpiana même podium mais na mec peut porter parole moro il y a groupe quartier latin merveille Rambo à lobby comme on a concert il y a $20 on a vraiment pour na bango na niveau na bino simba été faut attendre 300 to 5 pour bien un événement il y a $20 faut ba déjà date ya bandi qui porte parole na ne koniti na nenga mabete nga na ebiete MC yoga mtutangi kombo faut yeba déjà moni ba porte parole lelo ba ye lelo a déjà na vitesse mo lo mutazaki te na kacha match azaki na bande de touche à côté siko donc za na vitesse mo de facha bi mazo raté donc pour mes ali au monito que non na valeur JB Mpiana Werason bagina ba guerre mo déjà ba ce sont des amis déjà ba outi na wenga ensemble ba ina ba guerre mo loyal o sala bangonde baza lelo ba wenge BCBG et memi batu combien ba réussir combien car na entreprise à BCBG so na maison mère lelo ba te belé ba zu ba vie kaka na maison mère pourquoi parce que ba te belé pe batanga ba nchik mutala msunzela nchik chômage msu musale za toza na choite so za na moi talent no mo batama gome ka penzo to comme mso artiste ou comme mso porte-parole ou comme mso nani mais lelo en tout cas lukuta mabete biso beta grand hôtel de Kinshasa $200 ti lelo muta beta ngwazati o biso beta $200 concert à Kabush Sport Chic Bazola ti lelo muta beta ngwazati makamu wera sala na vie ba Bercy ba Zénith ba Stade des Martyrs o lelo mso muto tanga kombo wana patron na etika lo beta martyr te donc pour vous dire que wera son il a rien à prouver. Lelo na minute oyo mwana wera son azwaki diplôme bomonaki ba félicitations ba fali ba félicitations ba JB Mpiana pourquoi parce que comme makambo bana etake ba parents ndepe mwana JB tanga 6e classe wera son akendaki na ndako bobenga ngonini ote fête wana fariza la wapi na avion fariza wapi po wera bakuta na JB non eza yangote biso ba congolais photo comme na problème mo boye baki leo na minute oyo photo comme marque ba américain okobenga pe mutu mona facilité aye na ye. Werason Léon a minute bien sûr il faut beta na JB ata martyr déjà tout d'abord pour l'information na bino martyr déjà bakanga pour na ba travaux ba travail tout ça ba ni fait si là na si les tenants pe ba fongoli ngote et puis de deux et ça que Werason roi de la forêt ayo tala que non le quoi na présenter ba mission na ba yemba banzembo na bango o ba yembi banzembo na album pour na présenter ba banda représenter bango deux points d'intervention rapide vers le tumba simaro yoka kolela ya bana avec une question yoka kolela bana présentaka bana déjà à l'époque une intervention rapide et pas ba mikolo wana tant comme na nenga grand hôtel de Kinshasa bengi président JB Mpiana non yaka to un événement invité spécial les tax star boyib sanga jiba lobanité to zela na ba producteur mko ba mona poto beta na stade Lubumbashi non eza na ngoya ngwana te muta tanga kombo na nenga mabete baza na problème na basi ça na problème na bango baza na ona poto na comprendre makambese belé oyo lelo musique eza su ya ngwana te mutu na mutu a évolué na kwena mutu na mutu a évolué selon programme na bango selon bango so muta sale événement pourquoi congolais bolingo ndimate toi pe na tina bon ndimate mais biso de événement les gars na ngo bien
lelo na minute tozo continuer ka touti matadi to beti 3 jours to komozonga na péage ba bengi biso photo ko beta sous gouverneur ba bengi biso to na choite to ke to beti sous concert kuna na matadi to zongi lelo na minute to beta Romeo Golf to beta le 28 au eza marche de retrouvailles to beta le 28 moi on a mis le 3 na exaucé mission te moi on a bien maison mais wata maison mais za papa Wera sona na ba ni mi balé exaucé gladingia ma ba en États-Unis na pesa héritier on a que héritier na ya droit ya maison mais wata et ya droit longo ata yo somone ya droit yo kenda classe et ya droit longo ate donc et ya droit ndena zo expliquer bino ya droit za ba fanatique balinga wera o basala wera zala ba ya droit bangwana o wera za so ngazwa mise bo sepeli na ye ba ya droit ba bien akoti de l'on a minute yo so le lom so zo ba msusu muta beta concert bo concert na yezo déranger biso nani moi na bino te na betelo de awera na bana mi balé qui na bino ya maison mère o ya vanda bino 17 ans chata 60 ans événement nga beta ça so beta événement so beta concert eza yit est-ce que tozo obligé biso to bandolo ba makambo ya ko beta programme na on comprend on a personne information so yebite ki bino le 28 oyo le roi le 25 mais là buta fêter 5 ans dans un groupe pour musique à maison mère. Et le roi Merlin Bouton, 5 ans dans la maison mère. Héritier Pessousou, concert naïe, ils ont les 3 J. Moi on a bino avec une de yo, au bolégan na TV, boya batu yo naïe, au bolégan na yo moro ya maison mère. On peut taper concert na liboso na vie, na Romeo Golf, c'est câble pour bozo leka. Ou c'est la conférence de presse de na Romeo Golf. Concert à liboso, ta beta va concert na biso. Yaye moko. Y a pas de problème, le roi beta concert à Yemoro. Félicitations. Tout ça m'a ramené de l'eau. Beta concert, on a beta programme biso beta le 28 juillet. Et le 28 juin, oyo, tous en marche des retrouvailles. En tout cas, tout va marcher. Bah mon amena ouera son, nous sentir bena que ma colo sexy. Au sentir bena donc marche bena tag sportif. Bah mission tous là. Après to bandi concert événement, bah vacances nyonso. Oh bah on se retrouver na Kinshasa boya, ko savourer la bonne musique. Ya ouera son droit de la forêt. Donc en tout cas, tous ça sur na bataille on a teke non, msusu. On comprend, Léon a minute au concert, c'est belé, yo tanga ya mutumo, au fabrica zo beta ba concert. Yé beta est-ce que vous avez les bossons dans le lobby? Ouais, t'es la première concert on a yé. Concert les bossons yo vérifier. Faut nous vérifier. Yé moko. Emso vérifier l'information. Emso orchestre mope beta na mbujimai, orchestre mope et beta emso na gisangani, faut nous vérifier. Orchestre emso go beta pe na Angola, orchestre monsieur Robert tapé na Matadi, orchestre monsieur na Kinshasa. Faut pas nous vérifier. Donc tout ça monsieur na bata on a été. Bah concert à Liboso c'est belé, mais yo tanga ya mutu moko. Il faut pas nous vérifier ba concert à Liboso babatu. Après y a pas de problème. Après biso, tu éviter so reposer biso problème nani. Ça on écoute hein, Tony to banano. Porte-parole Azanan. To ka on en parle porte-parole Azanan. O kala kombo banga molobeli ya musicien to bana ninga molobeli ya musicien songolo to molobeli ya mokonzi moko boy porte-parole na groupe asala ramsani azanani pour porte-parole to comprendre bino sote porte-parole azali déjà moto azo représenter de Jessica Azali elle roi la mère mène de son excellence azo représenter gouvernement. Hein? Donc, on peut savoir nos rapports à gouvernement, à représenter gouvernement, donc à expliquer que nous avons un travail dans les écoles. Nous avons porte-parole dans la maison mère. Tant porte-parole, à expliquer que nous avons un bêta boye, ou un salagi boye, zaboye, à défendre les artistes, tout ça tranquille, mais bon. Porte-parole, déjà, il faut déjà mouto, nous avons déjà fidèle. Et puis il faut être crédible parce que moi lelo yoko yambanga boy o yaminga mbamo bandinde ni maison mère moko yambango bandinde ni maison mère na bité mikolo na comme na ba yuda di Congo mukomso yamanga te mikolo na comme na kibinda koy non biloko wana ezana monité et puis leo na minute yo porte-parole emsu kolongwa na orchestre moi ezana événement te pour événement vraiment franchement ezaki l'idée étant ça ba musana est bien marambe belé neti we rabete grand hôtel les événements on a après ata musicien longo ba musicien combien bando longo na wenge Serge Mabiala longo ozo beta pele sonné toi mama ba beta neni moto e ba mama mnesu to beta neni te moza journal ngara ba komo to Serge Mabiala ba bindombe JDT TK Michael Chendo Roi David. On comprend. Baza est belé, Chorambonda. On comprend. Bah on a ni soliste, on a ni Christian Solo. Baza tellement. On a des rolongs. Rolongs solo, c'est mutumte ma passe. Netina. Le rolong les marquer.
ba faire ba kenda maison mère boujaki héritier akei azui héritier akei abendi akei morote biso na mioto kabwana orange azui koba azui chanteur na bino pembe wana bosani kombo na Diego apembe wana ye azui ya dewa kazuba akala babina bokumisa ba danseuse na bino ba quiz de poula azuba mamuluba azui ba kesa nyonso ya Congo. Oyebi longa sepela air moko na ba jeune na biso msusu fali pupa tanga bande orchestre na azwa mututa bandimba mo évoluer pozaki sir na ye elo kwa faire rigola azwa mututa ya bandimba mo na ba musicien na ye azaki sir na ye. Tu comprends? Lelo Fabregas pour beta ya mado asali combien d'albums simba epete mais tellement motivé azaki sir na ye lelo na minute abeti ya mado na ye lelo na minute brigade sarbati abeti velo na ye. Donc pour vous dire que eza na ngote msuso batumo balongwe sali pasi non lelo na minute na bisabino lo moko que son âme repose à peu pauvre Pepe Kala rasuste empire à rasuste pour mon abena ilo que ça ba fanatique pasi aso leader lelo azati lelo vena so king kester que son âme repose à pas à la tête Victoria so moniam so divisame à 1000 morceaux à loba pour mon kolo lo azati elo kwa mukolo pale nenga entretenir pale na ena batu batikali nango emso ba yo pakola ngo lo nini tina suka pe batekian. Donc pour vous dire que leader tant azali wera sonaza il y a pas de problème et ça besoin ma pasté pour devenir président na biso mon président aux alate wera ça te total bina pour wenge pour expliquer wenge za voiture wera moteur so moteur ezate voiture etambolate mais so piné toboki ba kwado baza combien. Donc tu comprends donc lelo na minute pour te dire que en tout cas biso to ça un problème c'est parce que bino bandara msuko longo yo munyango ya lelo wera son wenga ensemble batu bakenda 17 personnes mais wera son batu bapesa ke chance te lelo wera son azala makambo asala lelo na minute discussion ne sila à part wana wera son samba no rappelo wenga ensemble muta banda kozwa batu ko recruter babatu na ba wenge c'est wera son aki premier monsieur cofondateur ya wenge groupe longa makasi ya wenge ezaka maison mère parce que na BCBG tondo luko mwana mso balonga 3 4 so que na maison mère bansi atika limbo na msuna ya papier bon yo contrôler la maison mère bon msuna ki binda balonga kombe dudu ki binda ba mise balongo ebele na wenge tinazo betela yo lo bina kolongwa la ba orchestre ngabi wenge na binda wenge za bongo wenge siko wenge kumbela vie nanga emebwango ba balonga kombe wenga beti lelo ka lempe mtalonga msuna titi na otobikule bon to sola yo che wenge na bando tangelo siko ba wenge wenge tikala mbele bolo ba yo lo bona te wenge tikani ba tingana lo belo te lo ba ka wenge mi bale yo na ba wenge mi bale na tangi ba misi balonga na wenge mi bale wana ngana bando betelo to na bandi OK jazz yo lo biote ba wenge siko na tangelo ba wenge tikela nga ba réponse dangati wa wenge na biso ke wenge kumbela ya vena biso emebwanga na pesi mbote balongwa combien ba wenge El Paris y avait na biso Marie Paul balongwa combien wenge Tonia y avait na Adolphe Dominguez balongwa combien ozo comprendre wenge maison mère balongwa combien wenge BC ba 60 atako to 1000 kolongwe za na nombre te kolongwe za batu balongwe kolongwa msu mission msu amonia msu bon nga msusu na monia msu na koma na leader ba leader ba ze bele Robinho mundi boza leader. Alors moi parce que 25 ans PC vocal mon père rythme tant qu'elle est mon PC vocal vous apportez parole héritier jamais na lobby vérité toujours la vérité ndé o sankara yo lo bana le na TV wa beaucoup obi yo héritier bozo le na TV bo finga bo ba mission mususu lelo ya longo beaucoup le sa page déjà lo bagian nazo betela OK leo na minute bando kanga minga na héritier entre temps ba mission ba longwa na wenge okobeta pele sur la brigade le 17 ans il y a pas de problème à 30 ans nazo brigade ça pas même 20 ans na wenge pas même 10 ans na betelo ko longwa to sali inane to sali 6 mois to sali 2 jours za ko longwa tu comprends donc na betela OK lelo bando kanga minga na héritier okobeta be ba mission belé ba longwa Bill Clinton na longwa c'est le longwa
ozui Babindombe balongwa ba Serge Mabiala Babindombe rolongwa ne za normal à la coste alongwa le loza leader bato belé donc pour te dire que banda yo kanga minde na makambo héritier est événement te so muta longwe na yam so akamata ko 1000 lettres na bige no ngana longwe po na mokile banda na maison donc ma lettre yo na ba komela lettre te na ba ngelo tant ba téléphone ezalaki te avant technologie avancée ezalaki bena otindi mwana mwa mukepa ba petit mo bo komi lettre so zo le dessiner muté moche flèche na makila tu comprends ba boaki on a ça mo do lettre bandi na yete on comprend ya liboso ya mbambo te uche pa inangai comment ngote donc lettre za nango yete so ya komi lettre za mba liboso félicitations donc tozana problème na yete donc problème ezaka ke so ka évoluer na ko na e en tout cas to pesika ba courage c'est normal est-ce que mabeza tozana problème te ke yo banda to émission bando tanga kombo mutu moko ti on dirait tozana problème na yete so we rason alegaka mission batuna eka ye moko héritier batuna ki préféré batuna ki batebele mutaza libre à répondre ou ya roboya à répondre so mutabika tourner page problème ça elle quoi yo okoza pepe musu par exemple na ba vie na yo musu posaki pe na jomo linga mingi mais jomo pe na suke simbate au tourner nos pages est-ce que ba linga na notre betel so na il faut que tanga kombo mo so ndo linga muntu bakosa na muntu linga facilement bon ba doit kufaras mutu musu baza otangele komba papa bango tellement kufa bandio lela yo mozangi na ninga opeksa donc t'es pas obligé faut tanga komba mutu non biso wera son tanga leki na TV ba tuni a tourner une page pour azaki na makambo yo ezaki important ya ba musique ya ba programme na ya makambo belé après où est le mal ça quand on écoute yo na maison mère oza parmi ba porte-parole ba pesara to pesara na maison mère comment pour poser mon tour na stage banda 4 ou 5 ans oh botika lo futa été bo bengi stagiaire na ndenga logique de choses aza mutu va porter une plainte bo bengi porte-parole il y a Piroger Bobby est maison mère parce que j'étais avec Piroger, je parlais avec Piroger, j'avais porté parole à Piroger. Yozali, le roi Liboso à Piroger, mais comment toi tu savais pas que Dadi Mola il était engagé dans un groupe pour une musique maison mère? Bon, excusez-moi, maintenant, pendant temps bête ma sona était tombé dans son sous. Wana faut écouter na ba porter parole le roi Piroger a expliqué bino ma ba porter parole. Ngana porter parole, ngana les fous du roi. Sankara de compte les domestiques riches, les clercs de Werason, Oba Yamba na Congo, tous les leaders. Léona Minito na sala album il y a 9 chansons. On a un grand prêtre à Bololé, on appelle ça concert et pas ban à poto lelo ba eba bandio tonga. Un concert peut tout le monde. Il y a pas de problème, na beta fikin double fikin na le DVD. Et puis Léona Minito na za muto na représentant Congo na interviewa Zidane. Ndengo interviewé nga menga na interviewa Zidane, na interviewé Roberto Carlos, Claude Makelele. Na internet ba comment un journaliste congolais. Ba comment un porte-parole de Werason Solité. Ba comment un journaliste congolais. Donc cela veut dire naza artiste Léona Minito so penem suso mamamba de sombomo sai sayo sankazwa rôle moral sala maboko bomo na sa théâtre donc naza limité te o eza mama ba porter parole tranquille naza privé à Werason Léona Minito yo naza administrateur directeur artistique so na mando tangelo ba directeur nyonso naza na makambo nyonso. Donc Léona Minito sope bolo comme sous Jomo abeta la simba la beta 7 bien surtout Koufra. Donc pour vous dire que biso ba polyvalent hein donc lelo ngana félicita mingi lo wana ti ba Roger Ngando na félicita ba Mosaka na féliciter ba Papi les Princes na féliciter ba Mbonzo mwana centre ville na féliciter Batanga kitoko kutu makasi en tout cas je te félicite Roger Ngando et puis nazo remixer rasu mingi batu nyonso o ba sala force ya ba musicien. Après ba porte-parole ba ye lelo il faut bango pe balanda biso parcours ndenge zalaki bo sala ngana kinzalati on comprend lelo ngana mito na kolo ba peke non tant na sa ki porte-parole na mema madame na ngana poto lelo na féliciter wera parce que bana nga ba botami na France o lelo na minito eleki na lupango eleki na makamnyoso po bana nga ba botami na France so lelo ba ba classe so lelo mso bazana éducation bana ngo lelo ezamsu fona remixer Werason pour soi mais menga potote ngape na ngana sama ngamsu na sa lelo te donc so na lelo tio yambanga mais moi yo poto yo lingi baninga ba voyager te kara sankara zo créer ba problème pour na bon voyage tout kara sankara de kuta ba mission kuta ba yemba ba otika ngana français ngezaka fona somba billet okay bon mutu musosi ko ba mema faut oyena double photo passeport ba keno faire étranger ba bandelo ka prise en charge
babandi okotisa ambassade à Belgique pesa la sambate il faut bango nde ba traiter dossier l'état bango ba traiter dossier barobo ya tuko baro pesa yo wana est-ce que etalinga nani ce qu'on a vitesse mo na mutu mo siko yo lingo bimana mutu mo de asokolaki na mutu mo na sokoli ta ochobeta match mbula o bimana nani oza de na voiture otalina batutunde baza petina ngaya kana tout le monde a fait bien, on a calé tout le monde a soin pour y habiter vieux moi Robengo les momines et vous pouvez me profiter peine à pomme de banbir me la paix ma sang au super me pacos donc le on a minute on a soba me manga parce que naza des gens là nana marambe belé oyo et c'est nganga na wera ke fo nazala après ce que temps porter parole ba me musique et beta sous na pototé to que non ma musique et beta na pototé ya oye bien ou bien ce que ba memo pour que ndo sa ni na poto. Comment on attaque? Ozana ba famille te. Pièce dans la groupe pour musique maison mais c'est comment on a la groupe. Na ba no betela yo do to me mabe ba fanatika we rapoto. Bon ba sala la groupe pour musique le misem ay maison mais c'est 10 ans. Oui ba to sala na groupe maison mère yo mon msu ba porter parole. Tozana ba ta sécurité ba maître bazali. Tozana bato yo ba arranger ba instrument bazali. Tozana ba danseuse tozana ba directeur du bureau tozana ba tumuswaza na mswaza styliste à maison mère et puis tozana papier nga banda ko fongolela wera porte chez na palais sentinelle la wera nano a réclamé te ba meme poto tu comprends et puis ata ba memo poto na hiérarchie pena ya orchestre nde tozala kana otala pem so botali so bofandi même na palais au moins ata so banga tinda mutu poto bofandi bina réunion de famille ti bo voter te ya fifia kende. Mais vous avez sous neuf na famille. Donc pour vous dire que là m'a pressé est-ce que qui porte parole les apotos. Ta biso banda to nga una eba te na ngena miki. Biso banda bena na volonté tozo ya guerre BCBG maison mère indi. Mais lelo baza pressé. Yo no ba marqué pok nini ndeza pena que biso so TV mutu muso a na lobita banyo lela déjà. Bon bah marqué rien. Yo ga so ye bonsoir. Where sonne demain au salon ça na yo ne passe mutabaza licencié Sankarao licencié au sala jamais n'a pas wera na ceux qui ont apporté parole tout le monde n'a pas so kudura kaso azaki porter parole yo makasi na kundola bloko na azaki porter parole son na lobaki déjà na respecter tous les licenciés cela veut dire ngape na gina projet programme ya vie ya mutwa pour réussir ta mutu déjà ndeto yebelande to kolara ezana en classe biso tant ba parents to yebeke faut to ke classe ngape sangana kende classe mais son a souga na 5e pédagogie pourquoi parce que Minerva le komaki passe vieux basculer tant vieux basculer na projet un jour na comme président de la République c'est le projet Sankara mais Minerval na tanginchik tina kati na koti na marambo yo yebelinga lelo ya courage à vie siko ya moto ezaka classe ezate OK na deuxième épisode deuxième phase ngana lobega ye Léona Minito je vois mal peut-être un licencié hein même soit un docteur même soit un gradué tout ça bani basé même un D6 diplômé que aye penza na ba classe akende na tant au moins tant batinda na ba classe même sou papa ko taponer là yo ça l'électricité parce que père wana ebi yo ça l'électricité pour yo fana na kiti mobo lelo wera na maluku lelo te osoko pala jalso yango na obige so mutatanga kende ba classe ponanga franchement il faut le kababina ba misala mo ba je kamine zali ba snele ali ba régie des eaux ba contribution na bando tangelo ba biloko ezana Congo so kende simbaiki so kende simbaite ponanga ai akotangisa pe compa to mona ba to kala mo abena msusu tant na na ba 6e primaire na mo abena ba jomo boy atsala une pédagogie mais papa comme pena professeur. Tu comprends? Donc, pour nous, on a un licencié, jamais Rose à la porte-parole, il y a petit frère Naïe. Tu comprends? Un licencié à la porte-parole, il y a petit frère Naïe. Pour nous, porte-parole, petit frère Naïe. Si, pour Dadi Moula, mon collègue Richard. Pour eux, ma campagne, nous avons là, on a gâté ma campagne Richard, mais on a bon nanga. Si vous pouvez aller, Dadi Moula, mon collègue Richard. On n'a jamais na Rose à porte-parole, le petit frère Nanga, mon entre-temps, à un niveau d'études plus élevé qu'il y ait. De faux, soit c'est retrouver le salaire. Salaire. Oui, abi kuna bazo futa bi bafuta. Eza problème te. Mutu nyonso so ake awanga na maram nyonso même moi si mobali asailanga nini. Okopa to mona ko ba président de la République ba tuna mino sailanga nini. Oyo ka li solongo te.
président de la République moi si na tunier abina sala noni na habité sombelanga Congo Brazza okosomba ngone ni est-ce que président Denis Sassou Nguesso otengelo Congo Brazza. Donc pour vous dire que mutandi manete monde de musique tozaka na ba ingra na ba musicien na ba porte-parole na ba tutu mututo ocha bon eza catégorie par catégorie même na ba kanyo exception zangati tokolo ba msu basi lelo ba su ba fidélité mais ndo fande oyebi ke basi ba fidèle bazali donc ngane na bo na fidélité na ngo pa wera so na moi si lelo na kobatela libala na bokoli pe bana bien donc si donc pour vous dire que lelo yona lobega ke muto amaele ndengwana donc il faut olandi na makambo tangela ki vraiment et ça le bien après so vieux basculer il faut apporter parole donc il faut se calmer pour vieux basculer oza mutamaele la finga ate mutamaele pa royate ata bafuta yote o lobateke na tefe bafuta ngate obi combien de bato bafuta mate même na Congo tanga zolo bakeba kenda bapoto aisi bino ngene poto jeudi nazo dimanche bobondi mai na mbongo na yemo bo créer ba problème na voiture na mo kano bi boboyi bobane lokote kanda tu na sangise bino mo bondi meta préférer que est-ce que bondi mai parce qu'on a niveau na ngala wana omi manquer respect banda to bandi si jamais na bo excusez-moi pardon on comprend nana bato baleki fois 16000 euros ba papi le prince na ninga mabete auti ba Dubai bongisi so bozara bien ka to bongisi na biso to na biso bien na bato tout on a ba réunion na biso ba porter parole au moins na soto sisi réunion yo longa porter parole ya na betelo to na réunion na betelo na journaliste na interviewa Zidane ba comment internet un journaliste congolais si les loso ezaka ba pesinga rôle na interviewer yo na zu micro na ba interview ozango karaté na plan y a pas de problème donc na betelo ke ya na bato ba lekie fois 16 milliards le roi ba papi le prince auti Dubai na effort personnel ya ye moko na relation na ye asali ba conteneur na ya kangisi makambutu presaka dima ba trumen ba mabe ya na Dubai bozwa siko biloko ndengwana mutu akamatsa ye lelo zela ba bilone kanga na matadi a oteka ngwa mso aso minda kuna ye so lelo mso sur relation na zongo c'est par rapport à mso ya musique mso Bill Clinton tout ça lelo tona ba Roger Ngandu lelo azana ba parcelle na ye tona ba Musaka azana makambu na ye tona ba Kisinjora lelo na minute o Kisinjora lelo vient Njora ana makambu na ye ya danger on andimara ke tozali wana est-ce que yoka sinde to loba to abinemi ezana bato mususu bangba yela ngoni na ninga mabe yona obetelo bato ba yela ngso na ninga mabe do bato mona bazu vite ngape fona nginda lo wasankara ngaye oso denda oso kopal siko biso dato nginda na biso to komota makambu to netika ota no télécommande ota TV mo changer chaîne mo bokangi TV siko bango ba TV wana ezana nti ba tanke msuke moi européen mapezati donc voilà moi on pas aux porter parole monsieur mon boto joueur mon bon bah en France so Johnny Hallyday bien comme porter parole biso oh mais bazar en France te aroro ya akoko ya neni baba français boto le kino razalando na eza musalat porter parole am su ya dire la cause eza musala na sebero makazi so se retrouver au moins que mbamo esali biso bientôt longoli ndeza na liste à déjeuner map ya combien au 7 map pour la 7 personnes to longoli moko to komo somba 6 courage il y a problème de porte-parole et à musala moko leo na minute batebele ba oye bangoti un porte-parole aza muto déjà na nenga valeur aleki na musicien na valeur parce que musicien olala mais porte-parole olala tazo bunda azo pesa batu côté to kobeta azo pesa batu ndenge babeteli disque na bango azo expliquer grandeur artiste azo ya na makamoko lelo na minute ba disque combien simba pété mais porte-parole bandalo bandelo be simbi porte-parole muso ya zo le kapé na TV ba na succès te mais ya lo ba ke ba na succès danger boye bisanga mutande ngwana siko ya bino le porte-parole akine comment on le ka ofinga le roi ma 50 ba biga 50 so ay TV ayo finga ba mo monze vie igom tatindi pour porte-parole no bi azola que sa maman image mo kondinae ko yana mo porte-parole na TV comment so raye biso to a danger bango ba lo te ben jour so le kan na TV to ko lo bango te ba mama ya ba nini ba basi ba nini c'est ça un porte-parole congolais bon y en a bête là OK toi na ba cas par cas to za différent yo pour se retrouver na ba cas yo tikana loba yo si ça va question yo pose na poser question yo pe 140 ka pose na kata ofinga ba pona rotanga ba to finga na yebi aussi si ou bien na si na loba soute ko merci beaucoup madame donc na problème nanga ya ligue Léon na minute so porte-parole moi leki exemple Msumbonzo abia msusu akoma pa kabose abia msu kabosa danger afingi na
Sur le papier, le prince Abiyam sous Bila danger. Roger Ngando Abijiba danger. Sankara Abi Wera danger. Au fini Moutoutin. Attendez, Pasuka. Bamsou Bayam ne remine, c'est un injure. Ok. Si tu confonds des rappels T. Au moins, même dans le journal, et ça la repère sa journal, mais rappel des titres là. Le on a mis au Missa Zengra. Missa n'est Missa moyen bamo que yaza danger. Bon si ko biso ba Sankara na mona de amona mo msundinga yaka. Ya po bandel ba yaka ba benga so ya Sankara otali mona we oh mawa olie ono na liete sombeleli pa mwamba cheli mwamba la kat pesier ba ile kopo moi pompe pena ya robinet ameli On la zambe te na beto nde ba yaka exemple yo tikanga na loba ba pesa robinet ameli msu 4 kopo bo siko na suka na ngope msu ndenge za msu petisa na pelenga msu nini bon ndeni yo Moun roza misien bo bandi sika zwa mwa kecho yo soit mwa nini mais na suka na ngosiko ya lo bage 100,000 eloko te yaza danger parce que sona bandi o rappeler que oyaki danger te oyaki na li papa mo bo ele kaka yo makolo et ça rappelle oko bande to mona kala la ba para mo bo msu bozinde ko mwa mboka ela soso mwa mwasi na mbali baboti maki bo welele onda ko mobima so a rappeler bilo ke la soso la bolia utu maki na afingi bino. Donc, ils ont un rappel. Donc, il y a un problème dans le Zala. Et le bana a goché bilele. Il Sankara. Tant que vous rappelez, ça va bien. Il faut que ça moutoune là. Parce que tous obligés de sous pour ça la succès faut finir wera. Aux obligés. Le na minute aussi. Dans exemple, moi fali poupa. A finga kota utata. Ana succès na. C'est ça problème tous en ngoto lingi musique ezala. Après, oh, le lot, ça, succès, tout ça, succès. Biso, tu vas nous embêter, tu vas nous on nous embêter, fongoli, mutamukila, au kangati. So, ça, succès, mais ça, là, librement. Quand il y a peu au constater, parce que bango tout balongwa na forme, mon bafuta ngate, na umeli, balobina kutu boye, kutu batindi Sankara, kutu nga batinda ngate, nga na za alarme. Omoni mutabato, ako bando siesta, lali na chambre. So, simbi voiture, na parka, wana so acha alarme, il est là. Yem tatindi yango tia lali wana bi. Basimbi yolela te. Donc pour vous dire que biso toza ba alarme. Tango simbi mbala mo côté mo boy to rappeler bino. Vous comprenez? Mutaya danger te eza biso nde to komisa bango danger. Tant to komisa bino danger, boza pe ba reconnaissant. Et donc et là on a sangala senga za reconnaissance. Mais ngana le kana finga mutu non fingita. C'est comme kolonga groupe ngé musique mais on a encore rappelé. Na longa oh longa pe otika internet na emba te na longa nde oh longa te na longa porte pas msko longa mais on un peu belé to yebi bon oyo yebi mais ngana yo tuningati yo ngana bina longa nde na emba te ngaza na ngai so wera success ili to mo fana biso to beta na biso dam na ndako joa na leo de pion pesa boy makoso beli o ebeli bazi ba auto dam donc normal donc pour vous dire que na bo mona te na musique mo boye mutu mo afanda na mutu mo ti na suka succès pesa te ti ba fande zalate na mundo na monde na Congo zalate hein nanto monate ah bon ngala bi velo tumbalo ngote si les lots d'attira la porte parole na eso do tanga ms balongwa te mais yo lobit na musique à Congo yo lobit na musique na mami no ba porte parole te pourquoi yo lobaka ba porte parole c'est pas na porte parole oyambi porte parole te journaliste na musique nyoso te oyambi li te oyambi leader tanga na sali disque nanga on a signé pas ya Sonima musique o a produisa ba artiste Bela Congo hein les loso ke pas Sonima musique esika ba disque nanga fanda ba olobate go porte parole ba somba ngate go tant ba cha CD ba yoka pena lobi bonsoir tout na nini te ba na oh grand prêtre ya bololé Sankara zo yemba donc vous comprenez que le la mito prom nanga ali ke bino nde bo sa ba mission na bino hein faut prendre besoin d'information na source sire et puis bosali petite oh azaranani oh boy ngana longwa na niveau to yebi olongwa niveau porte parole te ozara papa les garantie pour ma maison mère mo ngana ebota ke porte parole disque au salarka na peso clip ya grand porte parole te mususa sikaba meza sikeza oui projet ali nazo yemba nzembo mo bibota bota mutu mo aza toujours chez les parents mais banda robota ye mo azola na salon ma sente lisusu na ete so mwana la likola batol. Donc, il y a un moment où classe aussi les cités, mais aux bota botaraka. Babi chinois, na Chine, ba pesa bango tout, loi ya Chine. Mutu moko mwana moko. Mais biso toza ko abiser, ba to baza ko asimete. Qui responsabilité na bango. Nga beta musique mona, to na comédie musicale mais na suka ite ibatu.
donc yango moni makambo nazobeta yango wana nazoyemba su nzembo mwana mbanda moto mo boye mwasi na kufa mwasi mso ayandi me obokola mwana bandi okanga bandoki abeta bigogo banini makambo tu tala ba titre na koyemba seconde na oyembisa na bomona mso featuring Sankara de Kouta mso avec na bengisa mso grand chanteur mo boye grand chanteur moi danger mso Papi le Prince si mutu na soyemba raté tozolo badi yo pende na ota projet ya finition mon azana ngo ya chang yo yemba oyemba donc pour vous dire que donc voilà donc pour en tout cas ma beza na ngote donc de toi on est tous des Congolais bref on est que tolo balingala après o etika les angolo te tolo sota ba niveau tona ba makambo te ba projet c'est belé ngaza projet mo kala mingité il faut ba yamba na France parce que nazo saleti de mo faut Congo ko na Schengen bato bati kozwa visa ta ba démarche na nango pona Congo faut ba remixer ngal donc voilà. Voilà, Sankara de Kouta, Moria groupe musique maison mère porte-parole privé à Weranson. Leader. Leader en disque. Donc les domestiques riches à voyage à mingi à l'embaki tavio. Tale on a comme la promo colonne vertébrale. On m'a ça bien. Nous sommes arrivés à notre rubrique la Bostanie. Non, l'invitation, voilà. Invitation, ils ont créé un problème. Mais Sankara a répondre à ça. Sankara de Kouta, tous en a répondu une belle émission. C'est la première fois qu'on a yambayo. Tous en a répondu une belle invitation. Nous allons le bouer. Moi, non. Vous en avez ouais, j'ai deux garçons et une fille. Ouais, Koufak, Babali, comment on n'a pas Koufak? La bouche autorisée dans mon élo, mon habité sur les assommés. La bouche autorisée, ce qui moi, c'est ce qui moi, je n'ai pas compris. Nzambali mbisabino kalora bobo melinga ba na ngai vraiment Congo. Eh! Ba ane so ba vivant. Olia so kinani. Tala mona nte, kote. Eza problème temps boso na lié mutu est-ce que na oya loba na lié mutu. Kolia ba koma loba nengwa. Na yebika ke nde na boye na otolia soso mwa mobali. Ba yeki na ngopi na liaki pe libata na liaki pe kamundele eza ngombe. Voilà. Voilà moi no moi ça bali lelo sala munene. Faites invitation à quelqu'un moko bache papi ndazawana mi kazola ngande zoenda vande baba kaza bazui papi ndavande wana bazuina mosaka babi invitation à quelqu'un mopesa mutu moko mi balete ka mutu mopesa na mais na ba invitation ba ko mape komba 2 personnes ko mape komba 3 personnes mais za invitation moko etika moko si eza comme dépendre de ce qu'on a organisateur a so ah ba invitation sili mais na chebino ka 5 boya na signaler na porte donc voilà le quoi ils a fait sinanga na signaler na porte que na on a besoin Papi le Prince na on a besoin Mosaka na on a besoin Roger Ngando na on a besoin Kisinjora na on a besoin ya Mbonzo mwana centre ville Merveille Rambo azanani faut bando présenter ngana parce que Merveille Rambo quartier latin Dadi Mola hérité Gucci puis Roger Maison Mère bon ngana ebi Zobozi. Trésor Congolo, à comment bilelo bon franchement le côté abete ba kombo sika faut yana na bango émission bandi présenter nga onde nani oyo onde nani tanga na lo ba chanter à la prochaine siko bandi tout na ba kombo na on etinga na ibango te excusez en tout cas na tanga ba kombo ba tuna yebi on na yebi na esibino on na yebite na rolo ba mabete en tout cas so ba porter parole non peut savoir conseil ba tika la côté baza ba fidèle et puis ba changer te. Il a répondu à Opesa, invitation à 20 personnes. Ça m'arrive à notre réplique, l'invité prend la place de présentateur. Signifie Sankara de Kouta. Il était Gloria Olangi, une américaine perdue au Congo, un bain à plateau. Babima Sankara Simba Mikro posé une question moko. Question de poser. Ouais, olobi na rubrique émission na bino ezara moment moko faut inviter toutes nos questions. Yonga na toutes nos questions moko batu ba otala biso soki ti lelo ozaka vierge. Sankara. Est-ce que tu as une rose à vierge? Rose à vierge, c'est parce que tu as un mobile. Tu as une vierge. Tu as une vierge. C'est ça. Bon, qui virginité qui peut agiter, tu as âge au bateau, tu as vierge. Bazali. Le barak, bazali belé koutoun, ba msoupe wa kufa wa vierge bazali. Le problème est que le barak, oza yangote pour un de un mobile now. On répond déjà. Ah ok. Bon. Voilà, bah tout bozolanda biso pour comprendre que nenga zawana. So il y a des questions ngala tuna depuis quel âge? Mais bon. Ouais, la rubrique émission là ça va mboter là. Liste
C'est Mimi, hein. Lui, en tout cas, n'a pas sa bambote, na Guy Malela, le prince de la ville, papa Natalia Malamine, et puis moi, na Merced na Bondi, il y a un Aurélie Malela, moi, na le grand patriarche Guy Malela, le prince de la ville, et puis na Pesiso Chikito Bango, hein, un français bachelier, moutazwa diplôme na poto, Saint-Valois multi Japon, afin dans Paris 16e, et puis Alain Mouela, président guerre de Santa Tina poto. Vadoch Vangila, Vandoch, na pesi bambote vaqué de vaqué. Et puis Dimitri Balodor, Balobi donc deux fois te. Yena Louisette Loukeba, na bosante Chiba sous tarmac na Belgique. Et puis Percy Toumba, prêtre naturalisé belge. Et puis Blaise Zebele Bobobo. Na bosante Feza Mangai, Serge Baka NBI. Parce que Serge Ibaka zoya kotonga stade na Congo Brazza na Congo Kinshasa, Rachina Ibaka za déjà awa, et puis na Bosanité bombastique na Ele. So na salué sous Vieboula, et puis na salué moi Miradjabou. Balobi mutambongo amuninga na ote. Bato sate bango banani. Et puis na yeso Apocalypse Bela nzembo zo renier. Ha WhatsApp mainega. Na Bosanité Pito Lukaya na Kampala, Grevi Futila. Matita liyebo singa mfumbo azola mbua. Et puis Jigal Nzaou, Yawili Etoka, Yamajoli Etoka, Nana Benga, petite sœur dans les États-Unis, bas kumbara voile, Jeep mora cher. Yena mbal na Dadi Bimba, en tout cas Nana Benga, Maman na Presley, Preston, Precia, na Pesi Bambote, et puis na Pesi sous Bambote, na Popi Sungu, na Suisse, et puis na Pesi Elogata, Robin Gele, Christian Kinoa, Claudine Kinoa, Golf Gizola de retour, dégâts matériels. Et puis, so na yesu est-ce qu'ils ont après un monde entier ces émissions, sorry hein. Et puis na yesu so na yesu na pesi vraiment Eric Ngoma, Vieboula, puis Chumbongo aux États-Unis, président communauté. Thierry Bompé en États-Unis, exaucé Gladi, Mampa Tanaka aux États-Unis, maman pasteur, na pesi bambote ti nanda kuna bino à Chicago, ti bambeto à Chicago, na bateva Chicago. Et puis na pesi sou bambote na yemoko Chic Bazola, Jessica Chilanda elle est née à France. Talara na salina Olanga, un américain au Congo. Talara, Igets Bakika. Et puis Shida Ibou, la femme africaine. Son abosete Jigo Mongo, Pamelo Mongo, Nokwabana. Tony Mpi du France-Suisse. Et puis Jeli Ngangu na Indianapolis, aux États-Unis. Karine Ngangu, Babi Lassa, Leka Simon. Et puis Oncle Pido, na Ngasukisa, pour les rebelles. Et puis na Junior Bongongo, Union Européenne. A déclaré Babana Bemandima ete. Et puis Manu Mwendo, Anderson Aimbi, Ben Betito Batei na Las Vegas. En tout cas, on a salué Gauthier Bilele, Azalagiawa, on a salué vraiment Lissi la Belle de Nantes, Rosette la Cadette, on a salué Nino Mavwemba, et puis Batunio Sobayambagi Papi le Prince na Dubaï. Parce que porte-parole, Yemorazo Kende na Bambong, on a voyagé. Prochaine voyage à Singapour, en Australie. En tout cas, félicitations. Merci Nandenge. Oyambenga na mission, on a salué Basanya Wera, Banzungwa Wera, ma papa Wera. Na salué Bilamba Wera kula na première communion à l'époque. Et puis na salué Pampers Wera. Tamba botaki balati Pampers Leli. Inga. Soko zalagi ya pomte. Ozalagi. Alata Pampers, c'était pas posé trop mi bata Pampers, c'était bata Makassa. OK, na salué Makassa Wera. Merci. Et voilà, nous sommes arrivés à la fête, c'était la gloire Olangue Sankara de Koutawewa. Je dis merci à tout le monde qui nous a suivis partout dans le monde. Là, je vois directement Gianni Sitanchungam Poutou, Motemanita Sita Moninga ya Rex pour Loukou, hymne national, c'est vous. Pourquoi pas Didé Kabongo, grand frère chéri Didé, je vous aime beaucoup. Ma mère Élise Bamutema, tous Pépé Mbetelo. Merci à toi Babi, à Présa Donaline, grand frère propre, on est ensemble. Merci à moi Miradjabou, à Lobi Moutaroboa qui est sans permission, Azamo Kangami, moi Miradjabou. Merci à toi, moi Miradjabou, pourquoi pas Papi Boto, merci à vous tous. Maman chérie Skazan en France, maman chérie, maman Feli Boketu Olangi, la maman de Gloria Olangi, toute la famille Olangi, famille Lukulasi, famille Omeyonga, famille Kafou, Gloria Olangi. Merci à toi encore, ma mère. Maman Nanga, on a dit que n'est jamais Loris, la Congolia, Congolaise, bientôt à Kinshasa. Maman, pourquoi pas, mon caméraman Michael est avec moi. Merci à mon réalisateur Tracy Pro, la même magique. Tracy Pro et grâce Yambizi. Je vous aime beaucoup, on se retrouve prochainement. On a invité Moussous Onoyamba. On va parler ensemble toujours de ça, dans l'émission. On a invité Naramutam, tout Naramutanzambe.
na loba on azaka toujours mutanzambe na annoncé déjà na papier prince to so masola Dubai pour azaki na mboka ya Adams na Dubai kuna abi Dubai moto Dubai bien moins cher to ba notre so wana le solo ya Dubai. Je vous aime beaucoup, on se retrouve prochainement. Elle a déjà de Congo Elengi de Grâce Ambizi. Joyeux anniversaire Congo Elengi. Bye, à la prochaine. indi tozala kati ya bureau ya Congo Elengi masolo eza ndeni vedi tozala biso ba sponsor tozosala ka publicité pour na sponsor na biso babi derrière Grâce Mbizi Congo Elengi qui est derrière Congo Elengi qui est derrière Grâce Mbizi c'est somoni masolo ngo vedi ba maître Maurice pe bakotango ba Eric Mande pe bakoti masolo ngo balobi boss de boss moi Mirajab vedi Congo Elengi mobima na Paris tozosala promotion balobi moi mi caps donc on a ibisi bino ba congolais na c'est nos congolais des congolais na ibisi no Kenya pe la muki na masolo ngo ba Kenya pe ba mabe donc toza na maman agence ya danger yo kumba na Jaguar ti na no matano Jaguar ti oyo ka ngoka na sango oyo Grâce Mbizi la sexa kuna auditete etali oyo ka na sango na minute oyo moi mi caps limited ya moi Mirajabu tous les congolais vous avez besoin kumba kara danger agence assure moi Mirajabu balobi Jaguar ezalié ezalié petit tété ezalié hélicoptère ezalié avion ezalié babem VP ezali range ezali on doit okuta wala na moi Mika oh site nini oh site nini ko Congo Elengi ko fiba bonbon Grâce Mbizi la sexy bato balobaki mingi pona Grâce studio NC bato bafingaki mingi pona Grâce la sexy so kitoko mama ya kotale la sexy Dimitri Balodore ya kotale la sexy Ale Django ya kotale la sexy Eric Scrame ya komone la sexy Viena César Masi Cleda mama ya kotale la sexy chérie ya kotale la sexy badugu ya kotale Martin Kapika Tracy Pro la même magique la famille